Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Boye batindeli nga video ya Marie Jeanne Bolole oyo asalaka théâtre. J'espère que soki okoti awa cela veut dire que olinga théâtre. Marie Jeanne azoloba soki oyebi ke balongola awa na kati ya libumu na na adresse ya moto moko boye apesaka bato soki bana akosala soki insémination akozwa maki na oyo atie soki nini soki nini mpo ozwa zemi. Ah, nalandi en tout cas na répété un peu la vidéo ba deux ou trois fois. Nathalie, je me suis dit moto akokoma ntina niveau poani atake problème eza ndenge nini, moto akokoma ntina niveau ya kosala video oyo pourquoi? Nabi vie eza compliqué Marie-Jeanne, parce que biso toyebi directement moto oyo os'adresser, toyebi parce que na monde ya théâtre toyebi que non, quand ya Bellevue na quand ya Sila bayokanaka te, bafinganaka, c'est comme ça. Mais sikoyo yo toyebi ke oza na camp ya Bellevue, ere yo ozosala video mpona koloba makambo oyo ya moto abotaka te, soki aza na mposa kobota okomi docteur, oza docteur te. Mais ere yo ozosala likambo wana, ozoloba ke moto abotaka te, donc on sous-entend que ozo s'adresser na Sila. Alors Bellevue, Bellevue aboti, Bellevue mpe aboti te. Alors ma chérie, ma chérie, parce que makambo toyebi ke ekende bongo, bato ya Sila baofinga, bato ya Bellevue baofinga, donc polémique eza bon, ça passe comme ça. Moto to ko innocente na makambo wana aza te, koto oyo bazofinga, koto mpe baofinga. Non, tomona Sila asala video ya kofinga te, ata Bellevue non, namona te, à part video oyo akalmaki ba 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 ba, ba, ba famille libota na ye. Toyebi te asalaki yango pourquoi, parce que eloko moko ebandaki kose préparer na se wana. Alors quand tu passes à la télé kosala vidéo, parce que ere yo ozosala vidéo, vidéo na yo ekopanzana partout, c'est tout le monde aomona yango. Okomi docteur, osala kisi ya bokoko, ou bien okomi ndeni yo obanda otraite bato, donc tu t'adresses directement à Sila. Alors elonga na koloba eza que vie toyebi te. Sila Misalu, Sila Bisalu la mams des Abakouk oyo bwande kotraite abalaka te, abalaka te, atuli, mais lelo abali te. En plus abali mobali nini, mobali ya mundele, parce que jusque là tomoni na bafoto te, parce que ngai nazalaka vraiment boye, nazalaka tout droit, ngai nalingaka vraiment nazala clair. Jusque là tomoni ata photo moko ya Sila Bisalu te na réseaux sociaux ke abali, mais ba soupçon tozoyoka epai ya bato ya kati ke Sila Bisalu abali. Ok, merci, tondimi Sila Bisalu abali. Oyo biso toyoki na ba confirmation, bato baye na ba commentaire bibisha abali, abali preuve nini. Peut-être aza motu aza na mposa koexpose vie na ye na réseaux sociaux te, avivaka discrètement. Alors Sila lelo abali, combien des émissions oyo bino bozosala bato bando finga Sila ke abalaka te etula, mais namoni ata video moko te moto asali ke Sila Bisalu aosi kobala, bobanda ata kokritike ye, obie bokritike mobali nde ndenge abali, mais bosala yango te. Lelo abali, eh? Kaka nde abali, lobi mpe obota. Moi je trouve mal kovoir une femme kofinga moninga neke obalaka te ou bien obotaka te. Vie eza compliqué, hein? Napesi bino na mbote, mbote bino bato bolandaka nga, bolingaka nga. En tout cas un grand merci à vous les abonnés intelligents. tous les Bimbo Love, tous les abonnés de Bibi Chumbombo, hein, Bibi Chumbombo officiel, Bibi Chumbombo Plasma Ligue des Champions. Yo, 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 Ligue des Champions. Eh, Ligue des Champions. Merci beaucoup, Nabino Bato, bozo s'abonner. Bozo pesa biso pe courage à kosala. Donc, ne bo tala boye, bo pesa biso courage pour tout ça la musala. Bo s'abonner, bo partager surtout. Ozi vidéo au partager mut e ça ni e longolo nini. E longolo e l'autre côté. OK? Alors, merci, abonne-toi, tika un petit commentaire et on sala biso vrai kitoko. Alors mes amours, moi je dis ceci. Na makambo ya Sila Bisalo, Sila Bisalo aza modèle ya bato ebele, ba fille ebele, ba garçon ebele. En tout cas, asali trop na théâtre na biso. Wana tokoboya yango te. Nata micro na ngai, hein, parce que ba micro eza ba surprise ebele. Au moins ozo loba no minute ebele ok ekoti te. Donc il faut bo permettre nga na cheka micro na ngai anytime parce que na charge yango enough te. OK? Sila Bisalo aza modèle ya bato ebele, asali ebele na théâtre na biso, sa façon de jouer, en tout cas, esepelisa bato ebele pe e continuera kosepelisa bato ebele. Malgré mikolo toomoni aojouer trop te, aopesa trop, mikolo apesa bato chance, hein, ba jouer ebele, mais Sila Bisalo reste toujours Sila Bisalo, moto alongole aza te. OK? Ba polémique oyo ezoleka na monde oyo ya média, na monde oyo ya internet, ça n'est de trop. Ça n'est de trop. Tout le monde a bato oyo ya ngambo ya Bellevue bafinga Sila. Bato pe ya ngambo ya Sila misusu pe bafingaka. Wana il faut qu'on se le dise. Polémique eza bon. Alors nani ya banda makambo kofinga? Botika na commentaire. Marie-Jeanne, quand tu passes à la télé pour insulter, pour dire à une femme comme toi que soki ba longola biloko ya libumu kende ba sokola yo, kende ba bimisa yo ba biloko, non, non, kende ba pesa yo mwana, ba zwa liki, ba tchepa mère porteuse po amemela yo mwana, oza mère adoptif. Est-ce que yokali solo ya mwasi moko boye akufela bana 5 le même jour, bana nyonso ya liboso tina ya suka 5 bana. Tomona on a internet awa batanda ba cercueil na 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 en fait ba cercueil etandama. Tout le monde on a ba réseaux sociaux abotaka, hein? Mais à perdre bana le même jour atikala maman on dira atika obota te. Donc vie eza compliqué. Ere yo ozofinga moto keno abotaka te, soki ozobota te kende bapesa mwana. Qui vous dit que kobota c'est eza garantie ya vie? Kobota eza garantie te? Oh! Ah, vie eza compliqué. Okozala oboti bana, mais bana wana peut-être ba aider na vie te. Yo moto oboti bana wana, bana, bana na ba ba nini, ba ba nani? Baza na nini? Bo partager nos émissions oyo. Et ça bien te parce que eza ofinga mutu na ndenga stratégie. Ofinga mutu indirectement parce que c'est ça. Ata eza sila oyo ozolobela te. Peut-être pe na entourage na yo, il y a aussi des gens oyo na baboti te. Peut-être pe na famille na yo, na quartier na yo, il y a aussi des gens oyo na baboti te. Alors pourquoi insulter? Vie ya mutu, en fait, na vie ya mutu kotia pointé. Sila wana le même sila o bat bando finga sila abalaka te. Mais yo wana akela mobala mundele te. Kobimisa mobala mundele eza easy te, hein? Eza easy te. Mundele. Mindele so alobi ke no alingi yo, il t'aime, moi je t'aime. Ah mundele a un amour sincère. Eza lokola biso ba Congolais te, biso ba Africains, oh, biso je t'aime. En tout cas sans toi, y a pas, y a pas, y a pas la vie. Je peux mourir pour toi, je peux faire ci. Lukuta. Mibala ba Congolais, lukuta, mibala biso ya ba Congolais na ba Africains lukuta. Mais mundele soka lobi alingi yo, alingi yo. Soka lobi ka je t'aime, yeba ki alingi yo amour vrai. Minde ba sala semblant te. Ye wana bimisi mobala mundele te. Mais normalement ba émission pezo sala matin. Et mais c'est pour cher. Non on y sala matin, mais fallait pour sala ba émission. Er siko azu mobali bokangi munoko. Ka nepe bo mone au bota. Kobota eza course na motu te. Moi je m'étonne. Motu na motu na vie aa na temps na ye. Tobotama jour moko te. Est-ce qu'il faut tobotaka nzela moko? To tobala nzela moko, nyonso eza nzela moko? Non, chacun a sa façon. Motu na motu aa na étoile na ye. Ere yo ozoleka mpona eza lokola ozodénigre basi oyo baboti te. Oui, c'est ce que tu as fait. Eza somo, eza grave oyo eloko video oyo eza grave. Donc ozo insulter bato na babota te. Yo moto obota. Non mituna non. Yo oza na bana, c'est bien okolisi bana. Bana yango baa na nini? Baza banani? Oh, po tomona bato mosusu aboti mwana, mwana star monene. Mwana na compte na koza ata na ba 1 million de dollars. Mwa 5 000, mwa 10 000 dollars efandaka mpo na mwana moko. Na bana ozokumisa oyo yo moto obota. Bana ozokumisa oyo, bana oyo ozofingela baninga ke baobota te. Bana wana baza banani pe baza na nini? Bata na famille Kardashian. Ti, eza mabe. Moi je suis une femme, ndeti nga boye nakotolérer yango te parce que c'est l'actualité. On doit parler de ça. Les actualités. Moi, je parle de l'actualité et surtout, c'est les théâtres. Je parle de ça parce que c'est Mams. C'est la Mams, Sila, aza star. C'est tout le. Oui, directement. Attends, Tanguy Kombote, on voit directement, c'est Sila Bisalo que tu t'adresses. Or, Bellevue, pas en Bellevue n'a pas cité. Bellevue, ton pe n'a pas cité. Mon na moto na planning, na planning na ye. Yo peut-être kobota oyo bota ba senta yo peut-être. Je ne sais pas ta vie. Peut-être ba senta yo obota na ko sente. Po bato mosusu nde bokumisa, bokamisa nga eh. Kobota oyo obota mwana ba senta yo nde ko sente ba obala pe te. Eza moto mosusu pe abala te mais bibotela ne kaka. Eza moto mosusu abota na ndako ya libala, libala ekufa. Sikoyo yo oa na mwana, mwana, mwana wana ozwa ye na ndenge nini? Na kati ya libala? Peut-être na kati ya libala, oui, on peut tolérer. Sikoyo libala yango eza to eza te? Soki eza, gloire à Dieu. Mais soki eza te, ekufa mpona nini? Oyo bana okumisa nga lelo, nakumisa bana, bana oyo bana basalela yo nini? Basombela yo immeuble te. Tomona bato mosusu aboti na retard, mais aboti bana, bana bastar, aboti bana, bana bato minene, aboti bana, bana basungi ye. Na mama mobo na église na biso ka en Afrique du Sud awa, mama yango aza na bana 8. Na bana 8 wana, ata mwana moko aosunga ye te. Aolala na église, bana ne baa na mbongo, aolala na église. Donc aosenga Nzambe, Nzambe sunga ngai, touche mitema bana na nga. Bana baolala na église eye, mama pardon, aolala na église. Est ce que mama boye aboti te? Sambela bana obota, bana mpe bazala bana qualité. Oboti mwana boye, mwana mpe asungi yo na vie. Oboti mwana, mwana mpe aza modèle. Oboti mwana, ozanti kino te, mwana ngo apesi yo mpe honneur. Mpo baparent miso tomonaka bana bango akutu, omoni kutu mwana parent nde ye yo mwana oyoki sosoni. Kofinga mutu na aboti te eza mabe te, parce que oyebi vie ya mutu wana ti o abalaka te. Yo obala, merci, Nzambe apamboli, obala, oza na libala, c'est une grande, grande chose, pardon, merci. To rendre gloire ya Dieu, à Dieu plutôt. To rendre gloire à Dieu parce que oboti, obali, oui, c'est une grâce, merci. Mais il ne faut pas se moquer na baoyo babali te to baboti te to baza nango te, parce que la vie, toyebi te. Vie eza mokuse, toyebi te. Moto oyo ozonéglige lobi, lelo peut-être lobi azala motu mosusu, aza motu moko peut-être otali ata na misu te. Okodénigre motu te, non, mpo abalaka te, mpo abotaka te. Non, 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 botika banonsense. Théâtre na biso, la façon nde ezokende eke mabe. Namoni il paraît Bellevue akangisi ya Gola. Ya Gola, toyebi ke alobelaka Sila Bisalo, ye mpe atakaka vraiment. Abeti lisolo ya Kimpesi. Oh, lisolo ya Kimpesi yango eza nde boye. Donc Bellevue babima na Modero, ezabelaka ye. Oh, mais nga ezokamwisa ngai eh. Siko ekomi ti na niveau ya kokangisa ndenge nini? Ere bato ya Bellevue bafinga Sila Bisalo, bayaka kofinga Sila Bisalo. Est ce que tomona déjà Sila Bisalo aye akangisi motu mpo Sila Bisalo mpo moto asila Bisalo afingi moto ya Bellevue, Sila ye akangisi? Non, tomona yango te. Basila wana bakoma déjà, bakoma déjà aza na esprit ya grandeur. Oui, eza na niveau moko eh. Na vie boske ezanga na micro na ngai esanga baventure te. Omoi na vie eh, ekoma na niveau moko boye, il y a d'autres choses otala ngo na mosika. Omoi so oza grand, il y a d'autres choses okogérer yango ndenge moko te na bato baza na level ase. Il y a d'autres choses baotala boye, balobi na yo, otali bango na miso boye, eloko te. Nde baniveau basila na bakomi sila wana, bazofinge makolo mike, likolo soso, likolo libata, likolo soso. Me na likolo soso wana azwi mobali ya mondele. Na likolo soso azwi mobali ya mondele. Omoi kaka na likolo soso wana, combien na YouTube baokotisa na likolo soso wana? Up and down, aller retour, aomata, aokita, aokeba poto mpe toyebi mpe te eloko nini oyo eza liboso na ye. Sikoyo bino bato bofinga likolo soso, likolo libata, bino sikoyo boya banani mpe boza na mpo mikolo ekomi bongo, boza banani mpe boza na nini? Mpo yo peut-être omimona lokwa yo oza nango, mais eza na bato mosusu baotala boye: "Eh, what is this? C'est quoi ça?" Vie oyo ozala noka humble, zala nango loko oza nango te, talaka lokola omona te. Mpo yo peut-être okomikanisaki oa danger, yo soki omonaka elokwa nga nde nayebi koloba koleka bato, nga nde nayebi koleka bato. Peut-être eza bato mosusu baotala yo, baotala e ta o aoloba bien te, o yo kasi loko aoloba bien, aolata bien te, mais ana eloko te, aza nani te. Komikumisa mpe te, ngai nde naza, c'est moi qui a, c'est moi, c'est moi, ngai nalataka, ngai na oh. Eza bato mosusu oyo balataka eh. Natala télé réalité moko boye nani, bamiss moko na nini, natala ngo na YouTube kaka, namona bamiss moko bauta soki bapays nini wana, soki ba côté baAustralie kuna, baye siko na Paris, bayosala bashopping na bango, bayaki vacances, baofanda na hotel ya luxe na Paris, les plus chers. Omona baobimisa 26 000 euros, 30 000 euros, aosombaka mwa saka moke, asombi saki. Nga atali na bi quoi wana eza uniquement kaka mpona sac bapesi ye mpe papa bawallet ya moke ba 15 000, ba 17 000 euros. Abi ah, oyo azobimisa 30 000 aosomba sac, mais na 30 000 euros oyo to 30 000 nini oyo, eza na moto mosusu fonde ya business, eza na moto mosusu fortune na ye nde yango wana. Mais soki omona bagenre ya bato lokola bongo, eh? Omona bagenre bato lokola bongo, ere na mbongo wana, donc ye na ye, donc internet eza ya ye, donc omona bato eloko te, donc ye nde aleki. Ere yo ozomona fortune, oza motuka, oza na ndako, omona eza bato mosusu, eh? Fortune na yo, mais ye akosombela yango eloko moko. Omoni bomengo, so obi okalike ye motuka oza nango, ndako oza nango, bakabelo oza nango, mbongo oza nango na compte, telefone na yo, fortune na yo nyonso oyo nyonso oza nango, babien na yo, calcul nango nyonso wana, eza na moto mosusu ere mosusu eza na valeur ya eloko moko, peut-être valeur ka ya montre nde fortune na yo. Sikoyo yo moto abongo, ere ozoya na baréseaux sociaux pour dire ke nga naleki, nga naza boye, mais moto abongo ozoka otala oseki, otabi c'est quoi ça? Yango ozala no simple. Sila, continue comme ça, ma chérie, c'est ça la grandeur. Tala bango loko omona te, système azime le foot, toomona lokola toomona te, eza bongo. Eza bon parce que Nzambe pa ayokaka, eh? Nzambe a juste. Nzambe ka bino omoni, eh? Bino bato bozofinga wana. Est-ce que bino nde bopousser Nzambe si asalela Sila te? Boyeba te. Er Sila ofanda oloba, eh, Nzambe tala. Nasali bango eloko te. Mais tala nde baofinga ngai. Nga nasali manso mpo nasepelisa bato ya mokili, kasi bango balingi ngai te, balingi na bango ngai te. Yesu kitokata likambo na ngai ye. Yesu kitokata likambo na ngai, balingi ngai te. Donc s'il vous plaît, s'il vous plaît mes amours, s'il vous plaît bandeko na ngai, botika makambo ya ba non-sens. Les Abakouk, bino bato bolingaka mams, les Abakouk, concentrez-vous na mams na bino. Au moins eza bato mosusu, eh? Ba Abakouk, oui, bafingaka, toboyi yango te. Famille libota mpe bafinga. Sikoyo ba Abakouk, eh, bon, mpe omoni so bosali mpe ke non, bofingela bino mams. Ofandi boye te, tokipe bango te. Eh, osala comme si rien n'était. Parce que Sila ye moko azo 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 représenter grandeur. Ata mikolo sa façon de jouer, omonaka ke non, asa so lokwa Sila kala wana te. Donc akomi osantika ke non, mutu vie échanger. Osantika ke eza level mosusu. Ba rôle moko azo jouer ezaka ba rôle aotikela bato temps. Mpo nini? She's busy with other things. Aso na temps te, oh akotaki boye. Ana tamba biloko wana te. Oui, toyebi ke non, makambo oyo ya ba polémique oyo yango nde ezosala ke ba émission etalama, bato bazotala, bazozwa mwa ba 10 rand, mwa bambongo ya mike mike na ba émission oyo ya ba polémique oyo. Mais ata ke soki olobi ofinga, obi osala vidéo ocritiquer partie adverse, mais yebaka eloko nini oyo okoloba. Yebaka eloko nini okoloba, eloko mosusu okoloba, moto mosusu atikali nango na motema. Et surtout ke moto wana boswana te, bowele eloko te. Tu as dit des choses efandi na motema. Eza na bato mosusu afundi epa Nzambe, eh? Yango ozomonaka makambo nini ezocompliquer kaka boye mpo na nini? Olobela motu moko mabe, ofinga motu moko boye aza innocente to innocent, abukaneli yo mabolongo. Nzambe justice na yo na likambo oyo. Botika ba distraction na asali boye, sila boye, sila boye. Est ce que bino bomona te mutu moko? Est ce que nga comprendre ba Congolais te? Est ce que bino botalaka ba télé réalité ata mindele, bomona mutu, eh, aza na makolo te, soki aza na maboko te, mais tala mbinga mobali ake etelemisa mobali, alingi ye mpe na bolingo ya solo. Namona nani image moko boye na internet, eh? Fille moko boye asa mokusa, akoza ata ba akoza ata ba ba 1 mètre kutu eza ebele te, 1 mètre eza ebele, mais aza kutu na maboko te, maboko oyo bakata, aza kuna maboko te, mais mobali abali ye, abali religieusement, alati alliance e abotisi ye na mwana. Namoni image yango, naomonaka na bafacebook wana na ndenge balinganaki. Mais tala mobali mbinga, mobali, mobali kitoko. Sikoyo boyebisanga, bolingo ya bongo oloba nini? Mpo mwasi ya kitoko nde babali ye to wana tai kitoko no bomona te. Eza motu mosusu aza vraiment oyo bobengaka soso, vraiment wana soso kande bobenga. Ngai kuna mona taille ya soso asila te. Sikoyo bino bofingaka ba, bino bofingaka o taille a taille ya soso, ngai na comprenaka te. Sikoyo bato bafingaka taille ya soso, bataille na bango eza ya nini? Bosalisa ba BBL mpo toyebi taille ya kitoko, tokobenga taille ya kitoko moto wana taille ya kitoko eza moto peut-être oyo asalisi BBL, atie mbongo na jeu, asalisi BBL, mpo toyebi ke BBL bakozwa oyo batrace oyo bake likolo ye vraiment boye esali boye, base ye boye, makolo esali boye. Mpe ba BBL yango eza nango mpe kaka eza mpe déséquilibre. C'est vrai, nga bato basalisa ba BBL wana, mona bataille na bango eza déséquilibre. Omona kaka bassin nde eza monene, omona makolo na maboko econcorde te. Nzambe ayebaka nde asalaka motu. Eza na moto mosusu Nzambe asali, yebi ke non, maboko na makolo econcorde na bassin. Eza na bato mosusu makolo eza na équilibre te. Tomona ba BBL ya bato awa, tala tala nsima monene mais makolo mikie, eza déséquilibre, maboko mikie. Donc ka awa bassin, osenti ke taille oyo eza fondé. Mais moto aza na BBL ya naturel. Yo moko omonaka ke no na makolo na ye na maboko eke esika moko e tomona ata bongo. Mais siko bino bato ofinga Sila soso, tomona ata taille ya BBL, bokesalisa mpe ba BBL. Est ce que taille na bino eza ndenge nini? Bino boza ye aza soso, bino boya mabata to bino boya be so aza soso seke bino boya ba éléphant, mpo toyebi ke éléphant azala makolo minene ntina se. Ah Nzambe, théâtre eza makambo eh? Donc soki Sila makolo soso, bino boya makolo éléphant. Ok, sikoyo bataille nini oyo bino boza nango? Totala nano, totya combien sur 10? Mpo so boya na bambongo, boke bosalisi BBL, parce que soki osalisi BBL, toyebi déjà ke BBL ça va, mpo tomona déjà libumu plat, ta esala boye na se, osati ke non, moto taille ne ça va. Avant finga moto, mileka mitala na yo moko. Yo siko omimona danger, mais moto mosusu otala baomona danger te. Mais bato mpe bafingaka wana baza na bainjure au carré, omona ye moko akokani ata na moto azofinga te. Donc this is nonsense, eya nonsense, eza vraiment ba nonsense. Babako botika badistraction wana, ose concentre te, bose concentre na film choc, bose concentre na tournage ya mam. Soki biloko nini ezoleka wana, concentrez-vous. Eya ba nonsense mosusu. Moto ako ome moto so abandi ofingo, afingi, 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 afingi ti akolemba. Pesa ye devant. Omoni yo, fosala no 5000 émission, osalelanga promotion. Yo ifo finga nga, no ofingi te, bino bomona te. Yo nga nando kobengo na telefone, arape: "Allo, lelo ofingi te." Fo finga après 3 jours. So namoni ofingi te te, fo finga wana. Mosala napesi, ofinga yo, fo finga ngai nyonso, osilisa. Napesi yo mosala wana, ere yo ozofinga nga wana, mais bato baoluka badécouvrir nga, bato bazoyeba. Finga, ya pas de problème, finga, c'est pas la fin du monde. Finga, okóma noka mowumbu na ngai ya kofinga. Bomona yango te, ere yo ozoleka mpo finga moto oyo mowumbu na ye, tu l'insultes, cela veut dire que non, il est au-dessus de toi, parce que soki moto wana se na yo na ozwa tante na bando oleka na télévision na notanga komona, omoni yo wapi temps. Donc soki ozwi temps ya kofinga motu, seke moto wana aleki yo te. Botika badistraction, les abakuku, botika. Bozala bani baabonné, la famille intelligente, bakuku intelligente. Bolongwa nano babakuku wana, botika no mpe baémission mpe bino mpe bozoaider mpe mams te. Bino mpe, surtout bino bofinga na nkombo ya Sila Bisalo, bozoaider ye te, bozoaider Sila te. Ata Yagola azodéfendre Sila, botika nanu. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.